54 visa ebimi, mais 46 personnes nde moto bamoni bapasseport na bango. Information tozwi, nazalaka motema mabe envers bato te, mais selon information tozwi, balobi na biso ke Schengen apesaka visa ya 4 ans te. Oh, Isaac Lushiku. Ah, frère. Tosolola. Schengen apesaka visa ya 4 ans. Visa ya Mais ba visa tomoni kuna ya ba 5 ans, c'est petit Fally azwi visa ya 5 ans. Kasi yango place tolobelelaka eza mafia. Schengen apesaka plusieurs entrées. Plusieurs entrées ezalaka moyennant une année. Plusieurs entrées no ekoma 2 ans te, 3 ans te. Parce que bino oyesa biso ke bato bazwi visa Schengen ya 4 ans, ya 5 ans. Omoni sikoyo place lokuta yaka moko mokoma bayelaka biso deya kosa leka mpo bayebaki bando kosa biso ya kosakana te. Noko wana mosusu mpe oye déjà azwi visa te, moto azwi visa aza te. Tozela nde ken mpe nalobaki bamatisa vie de prière to bakende mpo bamarabu ne wana. Sikoyo omonaki orchestre bomba ya jet set ya Ferre Gola bakokende États-Unis, bakokende Bacolombie, Bacanada. Quand? Talaka, ozalaka na internet, botalaka ane oyo esila te. Déjà dynastie ntango ebima, makambo tu emati, donc Merci, dans 2 jours, allez, le 11, donc le 12, le 13. Talaka mpe na précommande bango bakumiselaka biso, touti otala biso nyonso awa nzembo moko boye ya Mal accompagné. Voilà, Mal accompagné na Ouragan ya Ferre. Ouragan eza premier ka na bastreaming na bango, bakumiselaka, bazalaka danger. Ouragan eza premier, Mal accompagné troisième na top 200, top vente ya 200 chansons oyo ebimi. Ouragan eza 123e, liboso ya bagrand prêtre neyo baka na baÉtats-Unis, liboso ya bapetit na biso babour na boy. C'est-à-dire mpona kotala ke eza banzembo mosusu ezobeta kaka mpo tosepela, mais na banzembo mosusu toyeba valeur nango ba 10 ans, 15 ans après. Toza na baliste, papa, omoni? Yoka te, zela, eza tozosolola, tozosolola, tosolola vraiment bien. Bayebisi biso 54 visa ebimi, mais 46 personnes nde mutu bamoni bapasseport na bango. Ocomprendre? C'est à dire que 8 personnes baza te. Parce que bino boyebisa biso 54 visa, boyebisa biso kaka vérité ke eza 46. Esa nini? Baza te ndeti banani? Yo yokaki teke babi 54 visa ebimi, mais bapesi 46 personnes bapasseport. Omoni te balakisaki 46 personnes? Ke bon, mpe misusu na esikali, je crois ke bazwa ya bango lelo. Oh papa, tolambi biloko na ndako, tolambi mpena madesu na loso, banini, mambutu kitoko, tolambi yango lelo. Yo lie, l'homme à la taille s alie, petit nanga Michel Ndongala lie, ekoma na tour nanga, bayebisanga ke te, yo zela après 2 jours. Seke ezalaki ya biso te. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Voilà, merci na confiance pe na fidélité, très cher abonné de Congo Winner Télévision. Merci bandeko balandi nyonso ndenge bozali kokomela biso, ndenge bozali koencourager biso na mosala ekende liboso na nzela ya site oyo bino déjà vous préférez, Congo Winner Télévision. Yo moto ozwa nano libako ya kos'abonner te, abonnez-vous massivement sur notre site. Vous serez pas déçus. Ici c'est l'information quand nene yebisaka bino. Soza pe na poso tala oh émission mwa polémique. Faut tala bangambo bandeko wana misusu na bango bato bakenda nango mwa genre po biso toyeba yango mpenza mwa bien te. Mais soza na poso information ya CRP ya source, tala biso awa na nzela ya Congo Winner Télévision. Wana topesi mbote mingi na bato oyo baza koencourager biso, oyo mpe baza kosoutenir biso de loin ou de près, lokola madame Sarah Kabunji, la Cléopâtre, mwasi aleki ngola na mwindu depuis Londres. Merci pour le soutien, mami. Donc tolingi yo mingi na nzela ya sisi oyo. Un grand merci aussi à Pichu Mananga, double nationalité, mwana poto ya tongo. Un grand merci aussi à Mauvais Valanguindu. Bon séjour à Kinshasa, Mauvais Valanguindu, de la part de votre petit Milik de la presse. Un grand merci aussi au Dilon Swana, mwana poto ya tongo, kombata samba boni basango eve nanga Jérôme Mbemba. Ah, tobosani te na mosika tata mwasi ya bana Jani Boyemba, Montréal. Déjà monoko na biso soki eza moko, maloba moko, tofongola déjà nteke, topanza micro déjà na Isaac Lushiku. Lelo aye na makambo ya koloba. Frère, ça va? Ouais, tranquille, Milky de la presse. Bonjour, bonsoir, ça dépend. La RO, ben, internet, tout Borota, la biso, en tout cas, na Boété, sans pour autant présenter bah, sincère condoléances à la grande famille de la presse congolaise en ligne. Hein, donc, tobungisi bongo, deux personnes vraiment, ya makasi oyo tobengaka bongo basoldat vraiment, neti ndeko na biso Flore Makinisi akufaki, et puis toti soki okufela ndeko na biso Hervé Chinois Noir oyo nabengaka ya ngai vraiment, c'est-à-dire aza parmi bato baencourage nga mpe na bebandeli. Mes condoléances et puis na bafamille na bango biologique. Je peux aussi, je ne peux pas aussi commencer cette émission sans pour autant dire comme ça un grand merci aux personnes qui nous soutiennent. Namoni bongo. Cadet Tsundi du 21e siècle, Mikolo tokobenga le roi lion. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à Guillaume Tingani, les concurrents liboso ngomba na sima ngomba na katikati ezarayo. Tichik Makengo, tonton Chic, papa Naticel. Et aussi un grand merci comme ça à Maître Armel Topi. Maître Armel Topi, le maire, maître ya ba maître nyonso bazalaka na mokili. C'est-à-dire que soki oza na problème na yo, soki oza na problème ba ba ndenge alaka na ba tribunal, ba parquet, soki oza na moto akosambela yo te, luka Maître Armel Tsopi, akosamba kitoko, okoganye. Ata bokutanaki na bavocat ya CPI, akoganye. Puis un grand merci na réel na biso qui est derrière la caméra, Miliki de la Presse, voilà, Adida Lumumba, voilà, voilà l'homme à la taille SK ndenge olobi. Et puis un grand merci aussi à Jean-Jacques Odimba Mutwale, Stevie Sombo, leader ya Maroc, Christian Moukoko, Christian Ndang et puis Murphy Kanza, voilà. Voilà, merci Isaac Lushiku. Tobaki toya kozwa yo mpenza soki Fally Ipupa makambo na ye réalisé po tembelaki mwa trop. Omoni 54 visa déjà ekomeli biso na kati ya mboka, baliste ya bandeko oyo bakokende poto déjà ebimi. Na part na yo ataki ebe molobeli mopanzi sango Isaac Lushiku, Fally Ipupa, c'est bon ou mwa mbelinga mbelinga kaka? 54 visa ebimi, mais 46 personnes nde moto bamoni bapasseport na bango. Olobi? 54 visa ebimi, mais 46 personnes nde moto bamoni bapasseport. Toza na baliste, papa, omoni na Moninga so olinga tala. Yoka te, zela. Tobanda sikoyo. Eza tozosolola, tozosolola, tosolola vraiment bien. Bayebisi biso 54 visa ebimi, mais 46 personnes nde mutu bamoni bapasseport na bango. Ocomprendre? C'est à dire que 8 personnes baza te. Parce que bino boyebisa biso 54 visa, boyebisa biso kaka vérité ke eza 46. Esa nini? Oh, 8 personnes baza te, ndeti banani? Yo yokaki te ke babi 54 visa ebimi, mais bapesi 46 personnes bapasseport. Omona te balakisaki 46 personnes. Ke bon, mpe misusu na etikali, je crois ke bazwa ya bango lelo. Oh papa, tolambi biloko na ndako, eh? Tolambi mpena madesu na loso, banini, mambutu kitoko, tolambi yango lelo. Yo lie, l'homme à la taille s alie, petit nanga Michel Ndongala lie, ekoma na tour nanga, bayebisanga ke te, yo zela après 2 jours. Seke ezalaki ya biso te. Seke biloko balambaki wana eza deya ya mesure oyo ya bato balie. C'est-à-dire so eza ya mesure oyo bato balie te, seke faut biso tu tolia. Lokwa nga na lie te, bato mosusu balie. Baloba vérité ke eza kaka 46. Bati koyela biso félicitation, bazwi 46 visa, eza mokie te, eza ebele, mais bayebisa biso te ke eza 54 wana nde mpena eke bien te. Bazalaka na vérité ya koloba, ocomprendre? Mpo omoni ntina basali bongo, baonourrir bato na biso mosusu na baespoir neti kaka ke bobanga te, bokoya, bokoya, bokokende, bokokende. Nzoka nde eza lokwa mpa na bango ezalaka 12 te, mpa na bango ezalaka kosa leka. Babeti bango soki kosa leka sérieux na biso awa te, babeti bango kosa leka neti kaka bokende, bokende, bokende bu po semaine ya suka oyo orchestre wana eyevanda na Kisasa. Eza semaine tookota, à partir déjà ya basamedi bavoyage. Parce que oyebisanga démarche ya visa, po bazwa bavisa wana, je pense pas ke esalaki kaka un mois. Badémarche wana ebandaki kala ya kosakana te, kosala mpe ba 6 ou 7 mois po bazwa bavisa wana. Et puis selon bainformation tozwi, nazalaka motema mabe envers bato te, mais selon bainformation tozwi, balobi na biso ke Schengen apesaka visa ya 4 ans te. Oh, Isaac Lushiku. Ah, frère. Tosolola. Schengen apesaka visa ya 4 ans. Visa ya Mais ba visa tomoni kuna ya ba 5 ans, c'est neti petit Fally azwi visa ya 5 ans. Kasi yango place tolobelelaka eza mafia. Schengen apesaka plusieurs entrées. Plusieurs entrées ezalaka moyennant une année. Plusieurs entrées no ekoma 2 ans te, 3 ans te. Parce que bino oyesa biso ke bato bazwi visa Schengen ya 4 ans, ya 5 ans. Omoni sikoyo place lokuta yaka moko mokoma bayelaka biso deya kosa leka, mpo bayebaki bando kosa biso ya kosakana te. Schengen apesaka visa ya plusieurs entrées. Plusieurs entrées alaka une année, ezalaka 4 ans te. Bino boyebi biso 4 ans ndeni oyo te. Tosalaki bongo mpo année prochaine tozala bato bavoyage ebele, moye tokende na su batour ebele na ambassade eza te. Yango tozwi kaka ya 4 ans. Ndenge apesaki bango, alobi ke un tel 4 ans, faki bazwa caméra. Ntango alobaki oyo eza 4 ans, caméra eye efilme place aka. Papa, sikoyo responsable ya monene bongo mpenza, grand garçon bongo, akoki koloba ndenge mambo? Asalelaka biso kosa leka mpo yebaka bando kosa biso. Papa, chemise na yo oyo okumiseli biso ke eza Versace, toa na télévision te, tomonaka libanda, toyebi te ke eza Versace. Mpo tondimaka ya Versace, l'homme à la taille s oya afilme na lisière wana, tomoni ke ya Versace te. Sikoyo oyesi biso 4 ans, bozume te. Mais image wana, sœur na biso Nana Boduga moto asalaki, que je salue en passant, ma sœur, tata mwasi ya bana Nana Boduga, ye moto abande kofilme na téléphone. En plus mpe kotala bo balaki distance mpe na président Fally Ipupa, akozume yango. Nana Boduga epa Fally Ipupa aa na likambo moko te oyo olinga asala baboya. Ocomprendre, aya likambo moko te oyo alinga asala baboye, surtout ndenge balobaka bakufisa tembe. Ayanga permettre ye mpena aye afilme bongo mpo tembe ekufa mpona minute nde tocontinue kaka tembe. Yesi biso 4 ans tomoni te, tomoni 4 ans te. Oyebisi biso na monoko, mais na papier boye tomoni te. Oyebisi biso 54 visa, tomoni 46 personnes bakombo na bango ebimi. Et puis, pour ton information, bakombo mosusu eza wana, banoko bapesi ba 4500. Oh. Ekoma coop neti ya ye, eza coop. Liste comme bamusicien oyo ya orchestre wana oyo bake poto baza combien? Presque. Na biso motu moko so ake, Signorita ake, nando tangelo bakombo, Yusuf ake, Jonathan ke, bato bake wana eza coop. À part baoyo bakendaka deya, toyebi bapo de fleur, bamasa nanga Junior Motukwa, bango bakendaka déjà. Parce que baoyo mosusu wana eza coop. À part abakisi kaka soki 4 personnes, masa nanga Ping Pong, ve nanga Jino Loswa, ve nanga Eric Masudi na Kasangidi, mpo ayebi ke Kasangidi atakaki ye. Il faut nazongisa petit wana mpona meme na poto, mpo so natiki ye su tour oyo akoleka su na te, banda koatake nga. Baza 46 personnes bamusicien oyo bavoyage orchestre wana, baza 22. Soki omoni oyo nyonso batikali, 24 nyonso batikali, coop ya kosakana te, coop ya kosakana te. Kongo mpe na conseil ya président Werrason na Londres, obaki ke délégation misusu ezolanda na nsima. Bopwani mpe te ke na Air Team délégation mpe 8 personnes bakoki mpe kolanda na nsima. Makambo wana tomona yango déjà kala. Oyebi JB mpe navaki ebeta Bercy, oyebi amema combien de personnes na poto? 160 personnes. Est ce que orchestre ya JB bazalaki 160? So ozwi ba PPU na BCBG, est ce que bakoka 160? Ezalaki coop eya ndenge moko mpe na ye, eza coop. C'est à dire que so tobi totya ossature ya orchestre wana, bakoma 54 te, et puis bakokoma même pas soki ata 40. Oyela biso 54 visa nde? Abendi mpe bastaff na ye, abendi mpe bapeti na ye. Bapeti na ye basoli na vie ve na biso nde toya boye, toya na kanji ya kosakana te. Ve toya na ba 2000 yango oyo e tosala ndenge nini? Makambo wana tomona mona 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 yango déjà. Eza na seul orchestre oyo amemi bato poto sans asenga bango ata 200 euro ya pamba. Eya Déplique Pomba, amemi banoko poto epe atiki bango na poto. Bato oyo tu batikali wana, et puis na Ferre Gola ndenge asala yango. Oyebi mambo badélégation oyo, nalingaka koloba boye trop te, bato ebele bakoma otraite nga lokola Gaulois, mais tosala nde mosala, faut tosala baanalyse ya bien. Ferre Gola oyo toabimisela biso calendrier awa ke akende tournée américaine, ebi pourquoi kende ete? Parce que ntango asali demande ya bavisa na ye, olie babimisela ye bavisa ya nombre d'artistes oyo akotisaki, babimisela ye kaka 12 visa ya baartiste oyo amemaki na États-Unis. Ntango akendaki, Ferre ataliki te, nga nakokeka na bato te, vaut mieux to annule tournée wana. Sikoyo omonaki orchestre bomba ya Jet Set ya Ferre Gola bakokende États-Unis, bakokende Bacolombie, Bacanada. Quand? Talaka, ozalaka na internet, botalaka ane oyo esila te. Déjà Dynastie ntango ebima, le makambo tu emati donc. Dynastie dans 2 jours, allez, le 11, donc le 12, le 13. Talaka mpe na précommande, bango bakumiselaka biso, touti otala biso nyonso awa nzembo moko boye ya so nabosani te. Ah, titre yango oyo ezalaka lokwa ya Papa Wemba, ah, Mal accompagné, voilà, Mal accompagné na Ouragan ya Ferre. Ouragan eza premier kaka na bastreaming na bango, bakumisaka, bazalaka danger. Ouragan eza premier, Mal accompagné troisième na top 200, top vente ya 200 chansons oyo ebimi. Ouragan eza 123e, liboso ya bagrand prêtre neyo baka na baÉtats-Unis, liboso ya bapeti na biso babour na boy. C'est-à-dire mpona kotala ke eza banzembo mosusu ezobeta kaka mpo tosepela, mais na banzembo mosusu toyeba valeur nango ba 10 ans, 15 ans après, omona mpenaka nzembo etikali. Yebisanga nzembo oyo eleki nzembo lokwa Mateya ya Ferre Gola. Je ne suis pas là pour valoriser ou soit pour kokumisa kaka Ferre, non, mais je suis là peut-être plutôt pour valoriser le bonnes œuvres. Yebisanga nzembo eleki Mateya ya Ferre Gola. Yebisanga nzembo eleki Diki Diki. Yebisanga nzembo eleki Litanga mvula ekangamaka jamais. Yebisanga, eza te. Mais banzembo misusu oyo esalaka succès a toyoka yango kaka 6 mois après. Tondoyoka nzembo moko boye awa, Bibio, une très belle chanson, ekenda. Beta atili. Yoyoka yango lobi, tozalaki no awa, oyokaki yango lobi kaka, tozalaki no. Avant biso babetaki yango déjà. Eya babiloko mosusu baanthologique eyali, et puis bachanson sentimentale ezalaka mpo tosalaka bato sentiment, ocomprendre. Tobeta yango mpo tosepelisa bato, mais mpo etikala te. Sikoyo banzembo lokola ba ouragan, omoni ouragan eya lokola nzembo lokola masu tozalaki kotambola, omoni sentiment ya masu yango wana, sentiment ya ouragan. Et puis nzembo ouragan, mpo oyoka yango bien, faut ozalaka na mwasi azalaka mosika. So bwaka ne pembeni, oyoka sentiment nango te. C'est-à-dire faut azalaka soit na bapoto Angola to wapi, voilà. Merci Isaac Lushiku. Toza koévolue. Outi koyebisa biso awa, bandeko ebele baza na bacope wana, baartiste bapesa bo ba 4500. Petit Fally opesi, apesa 4500? Nani? Petit Fally. Te, bon, en fait moni ba neti petit nanga, Petit Fally, eza ye, eza mwa ndambo ya reconnaissance, tu vois. Asala mwa makambo mpe mo ebele, comprendre, asala mwa makambo ebele. Et puis faut yeba que eya na bato mosusu na kati ya orchestre wana bazwa bavisa mpo na Fally te. Mpo na nani? Sule Kauka ti makambo na oyebisa. Mais Sule Kauka aza moko oyo azosoutenir artiste Fally Ipupa. Kasi yango nazoyebisa yo ke ntango bayaka kosalaka makambo na bango, faut bayebisaka biso vérité, tu vois. À un certain moment, on a besoin d'avoir la vérité. Toasu na posa te, peut-être bayela biso kaka mambo lokuta. Nga kaka nde mona danger te. Bahéros dans l'ombre wana tobengaka, faut bokóma na niveau ya kovalorisaka bango. Bato ebele bazwi bavisa mpona Sule Kauka, neti Petit Fally, Sule Kauka, et puis équipe ya bajournaliste oyo wana oyo baolobaka bakokende. Soki bakokende ya solo, ekozala mpona Sule, ocomprendre. Pour preuve, Fally, bato oyo amemi na poto eza bamusicien na ye na badanseuse na ye. Ozwa o Edingwe, ozwa Mara Swag, ozwa o Jemba Kanji, ozwa o Chimene, soki nani, bango tu wana eza bakendaki kolela pa Sule. Sule abimisi mbongo na ye. Et puis bamakambo ndenge ekende na mwa neti Cour des comptes nde bobengisa ve na biso Ngobila, faut bobengisa mpe Sama Lukonde, mpo Sule osala dépense ya kosakana te na compte ya primature. Osala badépense mpo aka conseiller ya premier ministre. Ce que osala badépense force, c'est-à-dire Cour des comptes mpe babengisa na ya premier ministre Sama Lukonde, ameka na koexpliquer biso, mpo on dirait bacalcul yango moke mwa mobulu, omoke mwa mobulu, malgré alinga okota politique te, mais eyeke mwa mobulu. Sula azalaka kuna ti conseiller na ye principal, ti akosala badépense ti mbongo ebima te, eyebima ti. Est ce que Sule Kauka aza première personne oyo azosoutenir artiste et musicien? Bon, tokotya yango mpe mpo fondation ya Fally, moto azalaka numéro 1 ezalaka Sule ti. Fondation ya Fally, mais numéro 1 ezalaka ye ti. Azosoutenir ka frère na ye quand même. Baza kose soutenir. Ye azosoutenir ye na mbongo, ye kuna osoutenir ye na système, baose soutenir. Système ndeti na loyembo? Bon, peut-être kozala mpe yango, peut-être kozala mpe yango, peut-être mpe kozala mpe. Obiki émission moko tosala yo dernièrement, na commentaire bakomaki garçon oyo aza maloba mabe, na confirme yango. Bon, en fait bato wana déjà nalobaka yango à chaque fois tosalaka émission, nayaka te mpona kosenga bato pardon. Et puis nalobaka maloba mabe te. Omoni, le mal on est chez nous les Congolais, c'est quoi? Quand tu dis la vérité, les gens te traitent comme un jaloux, un aigri, on comprend, un aîné. Or soki tokomi okosa nde bango mosepela na biso. Papa, nayebi yango teke na mboka oyo eza na baartiste musicien oyo basalaka mosala mpona kokosa biso. Nayebi yango teke na mboka oyo eza na bagroupe ya bato basanganaka mpona kodiminue baartiste mosusu. Sikoyo nga botraite nga maloba mabe, nazoloba vérité, bokomisa maloba mabe. Ezala mabe, ezala bien, nandimi et puis j'assume mes propos. Nabangaka eloko te, nayaka kolia eloko ya mutu te. Mutu moko tafutelaka nga mbongo pale, mutu moko tafutelaka dudu classe, mutu moko tasalaka nini. Donc naloba malamu to mabe, ça n'engage que moi. Et puis les propos tenus, ça n'engage que son auteur, voilà. Maintenant omoni na bapage, baliste mo ezobima ke Petit Fally ake poto liboso ya Piroger mwana mboka, liboso ya Govle Gola, liboso ya Tracy Eleza, liboso ya Virginie Manganga. Na 3 heures ya pamba asali na Fally reconnaissance wana, amemi Petit Fally poto. Mais bandeko wana kozwa ndeti ata ndeko na biso Piroger mwana mboka, mon vieux que je salue en passant, banda bandaki na Wenge Musica Maison Mère, nano amata avion te. Oyo ezaki mosala na azosalema atie avion wana mpe kaka su Fally motu mabe. Oyo bawario babike, faut totiaka Fally na mabondele ebele mpo grâce na ye lelo 3 ans pamba par rapport bandeko mosusu basali ba 7 ans na baorchestre, ba 10 ans, ba 30 ans, bamoni ata potongo te. Mpona kokende Guinée, bakendaka na bateau, na bwato to na avion? Tozosola sur poto. Na tolobi likambo avion ti ezalaki no avion yango natuni. Mpona kokende Guinée, bakendaka na bateau, na bwatu to na mutuka to na avion? C'est-à-dire que so bato bakende ya baguinée, bamati avion. Tu sais, okosala 3 ans oke poto, mais ngai nake na nga poto te, navai na Kisasa na vivre bien koleka. Année moko boye awa oyo ekomisaka bato tu baguerre awa, JB Mpiana ngai akebeta concert na Zénith de Paris, abeta teti, oyebi yango, abeta te, abeta concert na Bandal na foyer. Aloba nini? Ata tobeti na poto te, mais boyebake Bandal mpe c'est Paris, hein? Cela veut dire que nakozala na poto te, mais naa na Kisasa nazovivre mieux, c'est bon. Kokee poto liboso ya mutu elakisi te ke obongi liboso ya mutu. Poto eza kobonga te, poto eza lola te, et puis bakangi nzela poto te. Bikela bacope na biso oyo mpe esengaka mikili. Te, esengaka kaka mikili te, ocomprendre? Po eza mpe na ebele baka na mikili yango basalaka mpe mosala bien te, tu vois. Place oyo epesameli yo, c'est bon. Joseph, hein? Tozonga na Bible, Joseph aza Israélite, hein? Esengaka bateka ye banini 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 po ake kobonga wapi? Na Égypte, place akoma gouverneur. Mais Moïse abotamaki na Égypte yango wana ti akoli, akoli, avivre na mbongo te, mais mpo abonga to mpo peuple na bango ebonga, esengaka bazonga wapi? Na Israël ti. Donc elakisi ke okoki mpe poto mesimbi te, na Kisasa mpe makambo ezosimba, ozovivre no bien. Ce qui est important eza osalaka makambo ya bien, ofaire nourrir famille na yo, oavancer, c'est bon. Poto eza suka te, elobi mpe te ke bango nde bake wana liboso ya banani oyo nde vie na bango ebongi liboso ya banani oyo te, ocomprendre? C'est-à-dire bokoki mpe poto, mais bobongi te. Bato mpe baza na Kisasa babongi, ocomprendre? Donc moi, je ne pense pas que kokende poto ya liboso ya bato nde yango wana fo tosalela débat te. Wana ya débat te, wana ya débat te, eza juste chance na bango et sourire esali ke bakee poto, voilà. Voilà, merci Isaac Lushiku. Alors, pour Kisi Njora, tomoni mpe badéclaration mo trop, bato ebele mpe basatandaki ke Njora ande retour na ye wana akozwa visa, ye mpe fa mata avion, ye mpe fa akende poto, akende concert ya New Arena, vivre ngo kuna na frère na biso Janvier, mais esimbi te. Te, bon, nayebi vie abetaka bato, yebi vie abetaka bato, donc makambo na ye naza na mwa maîtrise nango te, mpo ye mwa yebisa biso akoti ye dossier na retard, peut-être, peut-être. Mais oyo nayebi ezake Janvier ndaka na passeport te. Olobi? Janvier aka na passeport te. Oh. Papa. Nalakisa ye, oza nalakisa, nalakisa ye. Oh, te. Mutu na nga ti. Oh, mais non, bien, tokabulaka nde mbetu moko. Aza na passeport te? Azalaka na passeport te na ndenge mabe te, no, asalisi passeport te, aosalisa. Mais bawata déjà zwa passeport, Karine Mokonzi mpe, si je me trompe pas, apesa balaka bapasseport babilo mwa. Azwaka ngo, akendaka nango wapi? Non, osalisaka déjà passeport ne. Abetelanga babilo mwa bongo ke yaya na Etelaka yo sikoyo, totuna motu na biso, pasteur René Abiri, tobenge kaka sikoyo. Te, René Abiri non, évangéliste déjà komane na bakana na ye, atika biso mpe bakana na biso. Ye mpa koyeba. Ça fait mbaye déjà ke évangéliste déjà change na ye de badossier. Achange, akoma moto ya nkolo, mais aza mutu na biso, ocomprendre? Tosolaka na ye, si ya conseil apesaka biso, biso mpe topesaka ye, et puis akoyeba makambo wana. Janvier aka na passeport te. Donc mpo na 20 jours, 20 jours emo alobaki ke bakotia badossier na retard, edi badi ete ese bango bakotia badossier na retard, peut-être bazela l'air mosusu, bakozwa chance, bakokende après peut-être 8 personnes oyo bakolanda miso bango mpe bakokendaka, po ntango esili te, ondie bakobeta su na Londres te, peut-être bakokende na oyo atour à Londres. Mais Janvier nde koto wana tobosana yango no mwa moke, peut-être janvier soki passe. Et puis mikolo ya passeport eyebima te, problème su yango wana. Janvier est-ce qu'on voyager po Brazzaville? Tovoyage na biso na carte, Brazzaville carte d'électeur, Angola mpe ndenge moko. Mais ce poto wana passeport eyebima te mikolo oyo. Ah, bon, Janvier wata fait un effort, sambela makasi, mpo ken mpe na mpe alobaki yango so bozalaka na banganga ebi place yango monoka esengo ya makambo oyo yango oyo, c'est-à-dire ye mo aza na kati, mais alobi, alobi vrai mpena ke liste wana ya bato oyo batikali, nayebi na ngango mpo toa na kati ya bureau. Mais soki bozalaka na banganga, bokende mpa banganga, soki bosambelaka, bokende kosambela. Donc elakisi ke baoke te. Elakisi Baoke te. Bakende te. Baoke te, baoke te. Mais oui, personne batikali soki azwaka bakende. Non, bien, comment est-ce possible? Eloko eza ya ngai, boyebisa ngai ke faut ça su effort mpo ozwa yango, seke eza ya ngai te, seke ezala te. Kombe yali. Nayebisa yo, tala, tika bao bake wana bakumisa Nzambe, bao mpe bake te, bokota kisi, donc voilà. Mais par rapport ya bafrère na biso Alex Wechi, Valdi Tambwe que je salue pasa na Joël Show, bato wana misato, toyebi ke liste efali soki ebimi. Pembe. Oyo pembe obosani. Aido Bokwana. Ah, te Aido kutu toyoki déjà mambu ne déjà moi par rapport, mais oyo nga nayebi ka babureau 4 nde basolisa biso bato wana na misato, mais tomoni bakombo na bango te parmi 12 wana oyo ozobetela. Ntango wana 12 wana batikali wana, bango bakoza mpe bato ya deuxième tour ou bien bakokende na délégation wana kamba? Siko na bango nyonso wana, omoni bango tu wana ndeti masa na nga, ndeko na nga, mpangi na nga Valdi Tambo, ata so ake te, esala nango mpe biso vraiment mwa mpasi mingi te. Par rapport Te, esala nango biso mwa mpasi mingi te, parce que Valdi azalaka alokwa yo na minute oyo moto otunaka baquestion ti yo oza na problème te. Siko bato nde esekisa mokili mobimba eza jo wana mosusu oyo déplique babaka yo amele mabele. Eza ye oyebi niveau akomisa buzoba mayele, c'est-à-dire buzoba, mais akomisa yango mayele. Siko niveau akomisa yango mayele, soki avoyage etaki poto, toyebi nayebi te soki journée wana obima libanda akoma osage mo ya palais. Et puis na sœur na biso moko boye ozalaki no na Afrique du Sud, ovanda na yo, oyekaka kisasa bando okotela Fally mpo amemi poto, mpe amemi yo mpe te. Te, nano esili te, bakende. Oyebi nzembo nano esili te. Ti sikoyo pasteur na biso Luva Okaola abetaka su miziki te, akoma pasteur likolo. Nano esili te, anda ozelaka esila te, esila te, esila te, ti mpe suka nango mpe esili mpe kaka mpe te, alakomi pasteur nde mo mpe na bango. Lokola nano esili te wana, tokozela mpe tokozela, tokozela ti Fally ake poto, aye ake lisusu, aye nano esili kaka te. Gautier Bilele azwi visa, yo olobelaka Fally ozwi te. Eh? Omoni badifférence wana, faut tokóma na niveau araisonnaka bien. Kofi Olomide azalaka na balandri japonais na batutu, mais aprivilégiaka banani? Baprince Bakali, bakiller Kilesi, bakenda bapoto, ocomprendre? Ezaki avaloriser bato baosala mosala. Sikoyo pa Fally eza kosaleka avaloriser Gautier Bilele, atiki bino bato bolekaka na nzela pamba pamba na télévision mpona kofinga. Ebe banoko wana bavie na bango ekoma na problème, parce que vie wana ekoma na problème. Peut-être faut aketa po ntongo tikala kuna moke mpe te, po nayebi te so bakokende, mais je ne crois pas. Po lobi da na butu bakomokosa biso, sœur na biso notangi nkombo asali video azosepela boye boye, bokanisa na kokende te. Noko wana mosusu mpe oye déjà azwi visa te, moto azwi visa aza te. Tozela nde ken mpe nalobaki bamatisa vie de prière to bakende mpo bamarabu. Tozela soki tomoni bake. So bake te. So bake te, seke ezalaki te. So bake te, seke ezalaki te. Nga comprendre, so bake te, seke ba 4500 ozoloba, seke bango nde bapesi yango te. Ah! Congo Winner, baabonné tu ya Congo Winner, Tishik Makengo, tonton Chic, omoni journaliste ya mayele yeyo acomprendre facilement analyse wana. Donc banoko baki na programme ya 4500, mais batika kokosaka biso ke baka danger, ocomprendre? Donc voilà, yo moto opesi réponse wana. Tomona biso mpe na suka po ozalaki mposa toloba, esi tolobi yango. Nayebi te, so otali caméra de Lumumba, koyi koloba nini na émission mokolo lelo na passage na yo? Bato ndeko baretenir nini? Voilà, bato baretenir ka que voilà, artiste et musicien ya mboka na biso Fally Ipupa azwi 46 visa, apesi. Azwi 54. Tomoni 46, eza message na nga ti nga mna opesa ti. Pas mal, pas mal. Voilà, 46 visa, tomoni bandeko na biso tout. Et puis mutu na nga Jemba Kanji, en tout cas nayebi ke ndenge okende wana, tokokutanaka na osu te na Kisasa, seke biso nde foto ya kuna mpo tokutana. En tout cas ekosala vrai bien. Voilà, pour retenir eza que artiste azwi 46 visa, baovoyage, baokende poto, bao mpe bake te, batenir artiste rigueur te, eza mambo administration ekendaka bongo. En tout cas prochainement mpe bokoluka bokende. Un grand merci à toi Miliki de la presse, malgré lelo ndire oyelaki nga mpena moi genre, mais moi, merci beaucoup, parce que moi notion ezalaka tomeki quand même ko se défendre. Et puis voilà, bato mosusu mpe bomona yango eza eloko ya sika te. Moto ya liboso emeka ebele na poto, bapapa oyo basala yango, baJB mpe na naotolo ba tout à l'heure basala yango, baKofi Olomide, bawer ensemble, bato tutututu basala yango. Et encore une fois, obosani eloko moko boye, parce que toza na deuil, toza na deuil. Masa na biso Hervé Chinois Noir aototika biso lisusu, after kaka Flore Makinisi kotika biso, Chinois Noir lisusu atiki biso. En tout cas na matanga ya Chinois Noir nde vraiment faut tosala effort moko boye. Soki esenga to ando olalaka chaque jour, faut to andoki elala chaque jour, mpo kuna toyebi ke désordre ekozala te. Te, tosilisi. Tosilisi, pardon. Peselanga mbote na Ali Mobutu, le grand manager. Voilà, manager Ali Mobutu, nayebi ke after a mambo kitoko ekozala, manager Ali Mobutu. Et aussi un grand merci à cet espace, hein, Maeva Palace na Njili wana na Sainte-Thérèse. So boyela ba séjour na bino na Kin, bobeta ba tour et ça bino bien. Un grand merci aussi à celui qui était derrière la caméra, l'homme à la taille S. Un grand merci à l'assistance de mon ami et frère Michel Ndongala. Un grand merci à Jean-Jacques Odimba Moutoua, les Tic Tac Boutique Régie des eaux monétaires, Maître Armel Tsopi, chargé ya bamaître avocat nyonso ya mokili. Et puis un grand merci à Kaden Tsundidi, Guillaume Tingani, les concurrents liboso ngumba na nsima ngumba, bana tu ya Moamba. Rendez-vous eza moko et puis on a un seul numéro, un seul choix, c'est les 402, Agnès Chibola Lushiku, l'honorable Agnès Chibola Lushiku, le véritable. Voilà, donc merci beaucoup à toi, Miliki de la presse. C'est la fin de cette émission. Totalement des annonces dans l'émission. Merci, très cher abonné de Congo Winner Télévision. Merci na confiance et na fidélité. Merci bandeko nyonso bolandi biso mokolo ya lelo à travers votre émission Tolobelaka nde nayebisa bino information ya sur mpe ya sur bozongo ana Congo Winner Télévision. Nalakaki bino déjà depuis hier soir qui a lelo tokoloba, donc tolobeli mpe déjà. Abonnez-vous massivement sur notre site, vous ne serez pas déçus. Un grand merci à celui qu'on appelle la personnalité de bienfaisance. Il s'appelle honorable Chris Makengo. Ah, molobeli ya bana Njili, babi Njili kidiba te le jour yango totia mpenza miso na biso epa na ye, topesa ye mpenza confiance et osala biso bien. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle honorable Popo Diakano, le patron du collège Saint-Paul School, Fondation Fudilu Kidiba te. Un grand merci aussi à Josué Takata Kalindala Lanchango. Très cher abonné, soki bosepelaki na elima mokolo ya lelo, tika topesa merci mingi na Dida Lumumba, ezalaki na nsima ya caméra kino na machine na micro, ezalaki nga wa bino, votre humble serviteur, Miliki de la presse. Soki Yesu Masi azongi te, nga na bino tokutani mikolo ezoya. Protégez-vous bien, on est ensemble. DJ le petit, je te salue, merci. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.